Voilà, peuple congolais, merci beaucoup na confiance vous pèse Sakabiso. Toujours tozali kaka ndenge na Sakabino ezali ndeko na bino président Loba. Tokiye le sous poto solo la masolo ya mboka na biso, masolo ya Congo démocratique. Yango moni na kosenga bino bo s'abonner, bo liker mingi et kozala malamu tango bozali ko s'abonner, bozali ko liker biso pe tozali ko ya poto ba ko panzela kabino matière, to pesa kabino masolo ya Congo na biso. Yambo cannabis au Congo démocratique. Voilà. Yango, na journée à l'élo, bino nous sommes partout, bozali, na pesi bino mbote. Mbote na bino, peuple congolais. Mbote na bino partout. Oyo, bozali. Na bosani pe te ko pesa mbote. Na moi na mboka ogise kabouya. Oyo, azali ko kamba, parti ya mounene, ya kitoko. Yaba congolais otobengi, IDPS. Na be fort azali ko sala ya koye ba ko dynamiser parti. Aouti mboka ya Falansia, a kiti na Congo, a lala ki kaka jour, moko ale, Afrique du Sud. Très bien, mwana mboka, tambola partout. Poto yeba kozwa majorité. Nabe eleksyon zali koya ya 2023. Poto yeba ko gouverne mboka, ki toko. Les anti-valeurs, Libanda. Merci, CG, maboko. Premier secrétaire général, ya parti ya IDPS, o ya sali ke lelo. Na baselile nyo so ezwa buku oto bengi registre pona koyeba ko identifier nani azali membre ya IDPS nani azali te oyo azali tale libanda. Très bien mwana mboka okise kabuya. Voilà na koti na masolo ya mboka ya mukola lelo oto koyeba ko detailler tokolobela. Kokima, ya messier, Oto Bengi, Joseph Kabila, alongo kingakati, Nathan Oto Zali, esengeli toyeba, alali wapi, des jours mobiba. Yango to lobaki na batu, oyo ba salaki imagine na Congo, ke fini la récréation. Voilà toko solo là, toko détaillé ni onso. Alali wapi ndoki ya Congo. Oya kandiba congolais pendant 18 ans. Atiki fermi na ye oto benga kinga kati. Alali wapi. Masolo ya mukola lelo. Toko ya kosolo la lisusu. Lobby. Euti masolo amakasi ebetami. Na hôtel de gouvernement. Entre moi na mboka Sama Lokonde. Président Yaseni de Nikadima. Tomoni ni susu na pembeni. Nani numéro 1 ya ONIP. Tomoni ni susu nani ba membre ya INS Otobengi Institut National de Statistique. Le sengeli to yeba. Masolo nini basolo laki na mukola lobi. Nini bapanza ki pona intérêt ya peuple congolais. Voilà, toko détaillé. Togo sa na pété. Lobi, petit frère, ya Salomon. Edi, Kalonda. A beta ki mama na déclaration, ale kaki na itandoike. A loba ki. Concernant ndenge batiaki. Ndeko na ye, grand frère na ye, Edi Salomon, amukamate, lobi alobaki. Le Seigneur dit toyeba, alobaki nini, petit frère, ya Salomon, oto bengi, Moïse, mon idée là, toko détaillé. Tombo sa na pete lobi, conseil des ministres, et salamaki. Mouta pilotaki conseil des ministres Yemoko roi Félix Antoine de Tshisekedi Tshilombo. Kuna na cité de l'Union africaine. Tokoye ba ko détailler nini oyo ba solo laki. Ba décision nini zo amaki. Oyo sepeli saki biso bana mboka ba congolais. Tokobeta masolo. Nathan oyo pe tozali.
na Rutshuru na Nord Kivu. Tozali na groupement ya Bukombo. Affrontement ya makasi ya Betamaki. Affrontement ya makasi Bitumba. Entre les M0, kaka ndenge na yibisa kabino, les M0, les terroristes, les Rwandais, nabanan, naba groupe ya autodéfense, les Congolais, les Niatura et les Wazalendo. Toko solo la, nini salamaki. Pe omoni na koya ko cité pona lobela mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo. Oyo azo lengi sa les ennemis bakomi ko kima kinga kati. Bakomi ko kende ko batama. Na ambassade. Atindi commission. Commission moko basali. Oyo ezali na 20 personnes, bazui 20 personnes, wapi, na présidence. Bazui 30 personnes, wapi, na ministère, ya défense. Allez, batindi bango, bakei, na Nord Kivu. Bamususu batindi bango, wapi. Na kwa mutu, allez, bokende, na maindobi. Bosa la banquette. Toko détaillé, toko solula, nyonso, nyonso, toko panza. Toko kombo la salite ni osoebi malibanda. Voilà peuple congolais partout bozali, mbote na bino. Partout bozali na mokili mobimba. Ndenge bozo komi la biso ezali kitoko, nazo ko félicite bino. Mbote partout bozali na koko zali ingrate ya kopime la kabino lo sako. Ezali ndeko na bino président Loba. Tozali kaka toujours pona ko défendre mboka. Malgré ba mususu bazo menacer biso na ba na kokoma na ba message ngai président Loba na benga kanyoso wana ezali makelele ya nani ya ngungi na matoyi ya njoko biso to kotika la kobanga binote. Vous êtes les étrangers, les pays c'est pour nous les Congolais. Ngai nde na kolengi sabino bie bino nde boko bangi sangai. Mutuna. Voilà peuple congolais na koti na kati ya masolo ya mboka. Masolo ya Congo démocratique. Tomoni après arrestation ya Edi Salomon. Asanji nyoso abimisi. Ke na kokufa ngai moko te tozali ebele. Bobele ngai batinda kanga kotinda. Numéro 1. Kagame. 2. Kabila Joseph. 3. Katumbi. 4. Matata Ponyo. Yaminei. Delice Sanga. Bango nyonso nyonso nyonso. Atangi bango bakombo. Tala kabandoki ya Congo. Bayini. Asanji ya bimisi nyoso. Ndeto moni. Service ya sécurité. Service ya sécurité ya peuple congolais. Bakeyi kosala perquisition. Fouye. Bafouye makasi. Nandaku ya nani. Ya kalonda. Edi. Salomon. Nandaku ya nani? Ya Katumbi. Moses. Moïse. Tangu bafouye. Bafoka na bango ba. Yee, biso tutala. Eh, pas question. Kuna na Lubumbashi. Ndaku ya liboso ba bandela ki. Ya Salomon. Avocat ne baye, allez, mino, boulungwa kuna, les avocats, boulungwa. Boya ko démentir, nyonso autre monde na kati. Boza mouna ko makasi bino ba étranger. Nyonso boko autre monde na kati, bino boya ko démentir, ango allez, boulungwa kuna. Boko de, kofanda, na pembeni. Peuple congolais, banduki ya kontuka, kuna na kati, banduki. Nyonso banduki kuna, biso, toko lobate.
tokomi mayele biso nyoso. O président loba yaka aluba ka vérité vérité. Lero na be na bombi nyoso ba moni to bombi. Ba picoli nyoso ba picoli na kati na résidence ya Doki. Nyoso ba picoli ba memi nyoso nyoso ba picoli nyoso. Résidence wana ya mabe. Esika oyo bandoki ba yini ya Congo ba yako salela ba entraînement. Nyoso nyoso ya mabe elega kuna. Pona ko tia insécurité na Grand Katanga. Na kati ya Lubumbashi. Basali musala kitoko. Très bien. Très bien. Service ya sécurité ba congolais. Na même temps, elle bazo fuyé kuna na ba 5h. Awa pe e pa ndoki. Yakatumbi Moses na GB. Allez, perquisition. Bah oh, bah yemi perquisition te peuple congolais. Ko fuyé, ba fuyé, ba contrôler. Allez, ba panji panji, ba tali nyoso nyoso, esika nyoso. Tina sambit partout. Totali. Biso ba congolais to fuyé, totali. Nyoso to moni kuna, to bombi, to lobite. Allez, nyoso. To pesi kuna. Na sécurité, na la justice. Boko sambo abino, boko sambo to lobaki boko sambo. Voilà l'état des droits. Tout ça en état des droits. Yango te moni er moto et salami moto et peli. Kabila le bien, ngayi na kufi. Bobele na kufi. Ngayi na kufi. Awa na kingakati, na kufi. Allez. Achepwa, akimi. Deux jours, peuple congolais a l'ali wapi, l'ambassade, y a États-Unis. A l'ali kuna. Azakuna, n'y a zolo baboye, a l'ali kuna. Deux jours, a zolo ala kuna. Moto e peli, na kinga. Moto e peli, akimi. Ongayi raisi. Ongayi Sina Rambo. Ongayi 100% raisi. Se Kabila désire. Oche pwa, akimi, ye wana. Kuna. L'ambassade des États-Unis. Si on a un lobby, boye, nga président loba. So ki yo ambassadeur aux États-Unis, o kimisi muto yo, to yo to zo bengana yo, zo kende. Biso peuple, ndeto yo tia yo mu pepe. Mulunge. Na malembe azonga kuna. Po biso peuple congolais, na service na biso ya sécurité, to zo kende kuna ko fouyer. To kanga ba mu bondo nyoso. Oya bomba ka. Sakana ki bo donda ka bo tambula ka mokin mobimba bo yemba ka banzembo bo seka ka biso ba congolais partout bo le ka biso to betela ka bino maboko to kumisa ka bino ke yo le ki wana bo suki. Voilà la réalité peuple congolais bayini ya Congo. Ndio moni bango bakimi ongayi Madidi Martin akimi na États-Unis yewana. Na yo matata ponyo muto ndimike munduke za ya yo ebungaki na maboko ya garde corps na yo na mukolo wa marche. Ah papa préparer bavoka na yo o se chapaki na mukolo na makambo etali masango ya Bukangalonzo ya turo yo. Ah no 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 okobika te. Kuna na boloko. Tobongise lio deja procureur ye wana. Pre ya cour de cassation. Pre ya cour constitutionnel. Awutai ko lapa ndai. Tileka boso ya roi. Ye na 3 avocats na ye. 3 avocats généraux. Bayaki ko kata lai. Bango nde bako sambi sa yo. Bamona ni batu bako sambi so bango wana. Bajija kitoko bango wana bako sambi sa yo. Au Samboué. Voilà, peuple congolais. Sabotage. Bandoki à Congo, balingi belection te. Balingi bobele, babeta coup d'état et pas roi. Bazo bokondi na makasi. Biso peuple congolais, to funguli misu. To lobe, gozo boye kolikate. Biso nyoso, to chemino maboko.
na chef na bino mutakinga kati ata akimi na ambassade nyoso akokende ezaka nzela ce pays ezaka nzela ya boloko mena landi mutu moko babengi Ferdinand Kambere alobi boye ngai Kambere na lobi nyoso yo bozo sala bokangi edi Kalonda Bozo kanga kanga batu nyoso nyoso. Bosa na bino na yebi yango. Ezali kaka bosa la nini. Boka nga biso kabila. Boka nga ye. Bosa na bino yangwana. Meso ki boka ngiye. Biso toko zwa. Ba milita na biso nyoso ya pepe gde. Toko supa bango libanda. Batambola. Ndoki toko kanga ye. Toko kanga ye. Les alliés tant à peuple congolais, les attaques à vous obater, les attaques à ma homme forte. Yo Kambere, obosanike, bamobondo, nyoso, oyo bakangi, na kwangu, na kwamutu, na maluku, na Congo central, oyebi ke batangi bobele. Grand frère na yo Kabila, yende batangi kombo. Kiamfu na munoko na ye, kiamfu na munoko na ye, na zombi. Malobi ye, bobele, bisote, tala mutu wana. Oyo atika, mandefu, ye wana. Nde ye wana, boka mande ye. Bisote zaba inosa. Bino nyoso boko kende, bino tu boko kangama. Toko tika mutu te. Voilà, peuple congolais, réalité. Yamboka. Yango, moni, Nathan, oh, Nazali. Na pesimbote na mwana mboka, sama le konde. Oh, yazo travail ki toko. Moussala ki toko. Lobi, sama le konde, abengi, azui téléphone. Allo, allo, abengi. Président Yaseni, Denis Kadima. Yakawa na biro nanga awa na hôtel de gouvernement yaka awa Azuli sous téléphone allô allô Abengi numéro 1 ya Institut National de Statistique ay yaka awa na zoze la yopeli susu bino nyoso nyoso awa Azuli téléphone Abengi sous mutasuka Numéro 1, ya onipe. Boya, awa, ma sole komi pene. Boya, to solo la. Bolanda, peuple congolais, bolanda. Régime irresponsable. Régime capable, ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Oezo pesa, biso peuple congolais, dignité. Namokili mobimba. Oyo, ezo pesa, biso ba congolais. Valeur. Dans le monde entier, Mokino Bimba, place nous au Tambola. T'as beau s'enater, roi, un quantombolo, à Ebisarabi Soba Congolais, que je vais donner la dignité à tous les Congolais. Voilà, Eko Kisami, Tolanda Lissolo. Tolanda. Lobi Masolo et Bandi. Masolo et Bandi. Na hôtel de gouvernement. Moi na mboka Sama le Konde ayebisi Denis Kadima. Nyoso to solo la ki je pense que yo na ngai et si la ki. Oyoki ale bien na yoki. Allez, bimisa nyoso nyoso. Bimisa nyoso, pesa et pas ya onipi. Bimisa nyoso, pesa et pas ya Institut National de Statistiques. INS. Tala peuple congolais ma pesa kinge sengolo biye sengo makasi. Nanda kuna vanda kina lobi ya. Toko zwa muta boye wapi mu kwa ntombolo. So ki to zangi tata na biso yo. Toko zwa el susu wapi. Denis Kadima. Alobi ngayi Denis Kadima na sala ki musala.
nanga inyoso esilaki yako pesa carte d'électeur yako s'enrôler peuple congolais nyoso bazwa ki ba carte très bien mais ba carte yo ezaka seulement pour les élections. Après les élections, Valère Nango Bobele et Sili. Yango Moni, tu es comme une deuxième phase. Na deuxième phase, les Alinines. Awa na jye. Et Sengeli, peuple congolais, Ayebana, nani azali congolais, nani azali congolais te, recensement. Et Sengeli, peuple congolais, nyonso partout azali. Tina poto, na Europa, na Amerika, na Asia, na Afrika mubimba. Tina Congo, awa, na Kinshasa, tina ba province, tina ba mboka. Faux peuple congolais, alata poso ya sika, elamba sika. L'identité nationale, l'identité des citoyens congolais. Très bien, maboko makasi. Très bien, mon amboka. Tant que nous avons eu le temps de Nzambe, nous avons eu le temps de wapi. Nous avons eu le président de wapi, roi. Allez, assume le temps. Voilà Denis Kadima. Alobi, avant de passer ma loba, et pas ya numéro 1, ya ONIP, na ya Institut National de Statistiques. Abimi sinan, ba machine. Ba machine nyoso nyoso oyo seni asombaki pour être peuple congolais azwa identité ya citoyen comme citoyen congolais allez apesi et pas nani et pas ya ONIP na Institut National de Statistiques lobby bazwa ki ba matériel nyoso yoka musala kitoko. Siko yo na ngayi, Kongole, ngayi, na yo. Tozi Valère, ibe tozi Valère te. Tozi Valère. Pomo kili mo bimba, tozo tambo la. Biso, bobele, tozo akana Valère te. Bino moko boye, bindenge bozo la nanga. Partout bozali. Na bamboka nyo so boza. Tina ba poto. Na Europe, na Amerika. Partout bozali. Ozo tambo la. Ne tu sois à tambo la ou bien bois. Oza na pochite, qui au côté le bon poche bimisa, mukanda, ezalite, kabila lo kabiso, aboya, kope sa biso. Allez bien bino ba congolais. Non, repie bien mukanda te. Vous êtes zéro. Repie bien noté. Voilà ton zozo identité nationale. Ton zozo identité. Ton comme ma citoyen congolais. Liboso ton zala qui ma citoyen zéro. Ton yabani pays te. Yango to mona kina ba Rwandais bazolo ba ketoza ba Congolais. Burundi azolo ba je suis Congolais. Ouest Africain, Malien na Sénégalais, baza ba Congolais. Chinois na Indien. Ba lobi biso pe toza ba Congolais. Okofunde wa. Mais yo kasiko déclaration ya ONIP na Institut National de Statistiques. Ba lobi non. To félicité ma kasi. Moi na mboka sama lokonde na leadership ya roi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. En tout cas coup de chapeau. Biso ONIP na Institut National de Statistiques. Allez, tozo banda masolo. Tozo banda masolo awa na jiye. Peuple congolais tolandaka. Tolandaka yango mona ka chaque jour ngai président Loba. Naza censé. C'est obligatoirement pour vous, Nayaka. Nalimbo le rabino masola qui toko boyamboka. Voilà un détomoni. Institut national de statistiques. Balobi. Non, tout ça n'a pas de traité. Mbangu mbangu, tout ça kende. Tout ça, Congolais n'y a pas. Car tu n'as pas citoyen congolais. Très bien. Si le peuple congolais est là. Ndenge ba yini ya Kongo azokosa biso. Poto yina mwana mboka. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tokosa mate liboso banguna ya ba yini ya Kongo. Oyo batika kibiso pendant 18 ans.
to tambula kaka bwe bobele maboko na makolo to zanga ni papier na poche soko simbi boye na poche na yo na frontière ola ksa bwe carte de lecteur ba je eh ote biso to yebi angote allez zonga kabila yako komisa biso provisoire biso nga président lo banena zaliao Naza la provisoire, et le comoko provisoire. C'est quoi ça? Mon quantombola a yé le lo, a yébisi biso. Pas de, de question, eh, provisoire, tchèpe meni. Mbala moko, congolais. Nga yé namboka, nga naza la anatanda, provido, anatanda, congolais. Donc provisoire, anatanda. C'est quoi ça? Oko komaka congolais après. Les étrangers, bandoki. Bo silingala. Voilà peuple congolais, masolo ya mboka ndenge ezali kotambola. Mais sengo makasi na conseil des ministres ya lobby. Oyo ye moko mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a président qui na cité de l'Union africaine. Mou kwantombolo atali ya lobby boye na kata conseil des ministres. Il faut réformer, et salama, dans le bango, réforme sur le climat des affaires. Dans le cannabiso. Bolandaka, peuple congolais, bolandaka. Si vous avez un peu de temps, vous avez un point essentiel. Vous avez un zon qui s'est congolais, vous avez un peu de temps. Vous avez un réforme totale, réforme salama. Balamoko, mon canton boula si Sama Lokonde. Yo, Sama Lokonde, naba ministre concerné. Allez, Bobeta, ma solo eke nimbamba. Réforme sur le climat des affaires. Nambo kanabiso. Zela sikoto solo la mwamke. Bino nanga. Lelo tozo solo la. Tole mbate. Tozali, lelo. Soki tongwe kotana, etane la biso awa. Toye bi bien na mboka na biso ba tubaye ko s'investir na Congo. Tozali pe na ba opérateur économique ba ya awa. Ba libanie ba entro pakistanais ba tin banyo senyo so ba ya. Ba chinois. Tango ba ya wa. Ba zo sala makambu. Na ndenge na bango. Sango tuna l'état. Ba mikomi sa ba l'état. Ba zo konza ba zo vimba ma. C'est la réalité. Chinois, Libanien, Indien, bazo teka biloko na ba magasin. Bazo teka pe libanda, moko moko, oye, li papa, moko ateke liyo. Kuna pe azo teka, mobimba. Ndenge bolobaka bino bata français, en gros. Na libanda pe, moko moko, azo teka, azana batu na ye. Bazo ya na Congo na biso ba minere bazo picola ezo kende ezo ke ezo ya bana sensité banani bazo zo na compte ya batu ou bien na compte ya gouvernement kaka na Congo après partenariat ya makasi gagnant oyo mwana mboka signé na gouvernement ya Chine l'état congolais dans l'état ya Chine. Le lotango mou kwa tombo la zonga lobi. Pas question. Faut réformer kota kuna. Ordre total et kota namboka. Très bien, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tombo sanate a yambaki ambassadeur. A yaki mbangu ya Chine. A déposa ki lettre ya créance na ye. Namukola vendredi. L'Assemblée nationale. Jeudi, vendredi. A déposé qui lettre de créance. Pour Chine à l'ingi ma jete. Et si ka ou ya tche Nicolo. Chine à l'ingi te plus ya tche le colo. Plus Chine à tche le boko. Bando ki moussou se mi yibi. Ya ma boko mi la yi. Bango pe va tcha ma boko. Ndo mouni mou kwanto mouna le. Allez, réforme. Ekota. To l'ingi ordre. Te boyi ba partenaire ya ma be.
ma partenaire ma boko mwindo ma boko salité. Voilà ndenge bakambaka Congo to yebisa ki ba ini amboka IDPS na pouvoir to ko laksabino ndenge nini ba kontaka to ko laksabino ba jera ndenge nini to ko laksabino administration basala ngo ndenge nini. Voilà lelo réalité. Moi, je suis un peu plus de souligner les gens qui ont le conseil des ministres. À l'objet, une équipe union seigneur sort du gouvernement. Emmanuel Macron a été à Tango a été à Tosolo Lakina a été à Wa. Pour ça, il y a des gens qui ont été et c'est une union européenne. Donc, je suis français. Et c'est une Union européenne qui a exploité les minéraux stratégiques de la Congo. Je Congo. Sais pas si vous avez une réponse, mais vous avez une réponse. Vous avez une réponse. Vous avez une Chine. Mais vous avez roi de la République démocratique du Congo. Lelo ndenge tozali awa na cité de l'Union africaine. Na lobi na Sama Lokonde, premier ministre. Allez. Bosala na Lombango. Pour moi, ba délégation ya Union européenne ndenge yawa. Bosolo na bango. Et sengeli ko faire rappeler bango, bo signer na bango partenariat gagnant gagnant. Yo zui musolo ngai pe na zui musolo. Pas question. Yako s'imposer. Ce qui t'est allé, balungwa. Bakende. Est-ce que tu na mutuna peuple congolais? Est-ce que bango ko lingango gagnant gagnant? Europe ko linga gagnant gagnant, ndeke chini andimi. Amérique ko ndima gagnant gagnant. Si quoi est comme il y a peuple congolais, tout téléma, tout sous ma mokondamboka, tout sauver Congo, l'ibosso y'a bandoki. Awa to yebisaki, Emmanuel Macron a yaki awa. Pardon, peuple congolais, pardon. Molimbi simingi. Emmanuel Macron a yaki awa. Ayebisimiso, les 5, les 7, les M0, les Rwandais, bazo bima. Soy ma bimite, bako yoka 100. Est-ce que Bakenda, tu es là, Bakete, tu soutenir Bango. C'est au contraire, tu es enveloppé. Il y a 20 millions d'euros, tu es là, Bango, Rwandais. Mais il y a un peuple congolais, il y a un peuple président Loba. Na sengi na mwana mboka mu kwa ntombolo. Pas question de négocier avec l'Europe. Oh, Union européenne, oh, Union boue. Té, Bandoki. Tu sali na Bango plus de 60 ans. Namboko yo. Tozibo beleni. Li bongo tulu. Tokende kaka na elan oyo to changer partenaire asika. Tozana bango, to moni bango. Be for nyo sona. Oyo mu kwanto bolo sali. Ba Chine, ba Russie, ba tout ça. Tokende na direction wana. Tozonga simate. Tala makambu bando ki ya ba europeye ba chela ki bisona ba Ameriken. Lobi na Zolanda, na Nord Kivu, na territoire ya Ruchuru, na groupement ya Bukombo, ya plusieurs villages na kata groupement wana. Les militaires rwandais, on appelle les M0, les terroristes, Baba niko kota na mboka. Baye ba koti na mboka oyu. Ba koti na shaki ndaku. Bazo kota na bandaku. Ba koti na ndaku. Ya shaki kongole bazo kota. Ba koti na ndaku na yo. Soki ba kuti. Fufu na matembele. Bali ango. Soki ba kuti. Olambaki fufu. Na madesu po pesa bana na yo. Bali yango. Bango bali.
batabanyoso yamboka yabamboka wana oyo ezali na groupement ya Bukombo bata baba soso bama bata bameme bakelele ba pigeon nyoso bazui ba vache bakena bazokene nango na Rwanda bolanda ka peuple congolais réalité ya bandoke ya ya européen na américain makamba basali sabotage basali na Congo tango bazo sala boye ba soda ya force régionale les ougandais les soudanais les tanzaniens bazali wana na Rutshuru bazo tala bandeko na bango boye na misu ba saboter peuple congolais ndo moni et pessi les wazalendo kanda et pessi baniatura kanda ya bakasi balobi tiens nini toyoki kuna na groupe ya Bukombo ole M0 les rwandais bazokota na bandako ya peuple congolais très bien les wazalendo maboko ndo moni ba groupe ya auto défense les niatura les wazalendo allez bakoti bakoti na terrain bakeluka le M0 les rwandais ba jui frappe ya monsieur comme lenga président lo ba yozo kumisa na kumisa ke lokote frappe ba jui le M0 les rwandais et pas ya groupe ya auto défense les Niatura et les Wazalendo, babomi 5 Rwandais neutralisés, babchebi bien menacé. Très bien banamboka, boté le mabongo. Nangambu ya peuple congolais, ya ba civil, ya citoyen congolais, babomi 3 et pas ba Rwandais. C'est la réalité namboka na biso. Mais les autres alli peuple congolais bisoton dima partenariat gagnant gagnant na bandoki ya européen na ba américain mais non voilà conscience était ya biso ba congolais partout aux alli tomoni ndenge ba cheli biso insécurité na mboka insécurité wana ezali ya pamba te posa na bango ezalaki basala coup d'état. Mais bango kokate bango nyoso tozokanga bango Salomon atangi ya Salomon abinisi nyoso lobi nazolanda petit frère na ye Moïse Monidela o ngai nazokanisa ke le président Tshisekedi azana problème nande kuna ngai Salomon parce que ndenge oyo bafuye na bandaku na ye donc c'est sabotage papa. Salomon aza criminel, alinga sala coup d'état za pouvoir na makasi. Azo bomba bato bazana manduki na mandaku na ye. Siko poto ya kofuye kuna biso peuple congolais. Foto tuna mutu. Bandoki. Il est temps. Pona biso ba congolais. Voilà ba oyo ba benga ka biso partout bozali na mokini mobimba. Bon continuer ko benga biso bo continuer ko komela biso. Tozali wana pona bino. Voilà le numéro Ezali plus 243 81 219 1348. Merci beaucoup. Ezali ndeko na bino président Lobato Koutani na mokolo msusu.